Bosso abonné belé na chaîne YouTube na biso KBA 999 TV qui ntwa diki ya balongo mu Afrika. Matondo na balandi nyonso ya chaîne na biso KBA 999 TV. KBA kintu ya diki ya balongo mu Afrika 999 TV chaîne na biso oyo etambemaka na lingomba kintu ya diki ya balongo mu Afrika. Ne utuka yani mvemba oyo ya binondeko ne toye lisusu liboso na bino po sikawa to manula, to kundola, to picola, to teta, pe to fungola, lokola, kwanga na kasa, to pe linyoko, to fungoli, to bimisa musisa, to komi lisusu, esika oyo, bo meme sono, pona ko luka luka, ko zula biso nzebi, ko zula biso boyebi, ndena boyebi wana, to koyeba, biso na bino, to miso solaka, to miso lolaka, to ye ko kutana na elenge mwasi. Elenge mwasi oyo, atambusa mina lisanga oyo boyoki kintu adika malongo mu Afrika yemoko akomisenze lokolo akwanga pekasa amifungola amizipola topesiye mote yenge na bino yenge papa journaliste boni boni bokolongo no banzoto solo nzoto ezali malamu nangolu ya mvuluzi kimbangu nde bino bozali kolanda biso bango pe basalelaka bino bozali balandi ya mvuluzi kimbangu toyebi ete mingi bolobelaka se mateya ya mfumu kimbangu pona bino lolenge nini boteyilaka kimbangu na lelo ndenge tokomi na 2022 par rapport ya baprofesi nyonso oyo si ya pesa na mokolo mwa lelo bino bokoloba nini na 30 na juin oyo tokoti ya 2022 matondo mingi papa journaliste pona question. Solo mateya oyo biso toteyaka ya mvuluzi kimbangu ezali bobele mai oyo atikelaki biso na 1921 na mosala oyo abandaki kosala baprofesi oyo atikelaki biso solo ezali nde oyo biso tozali kosalela yango po ete ekokisama. Solo bomoni azali elenge asi likambo ya kokamwa bolembu oyo aza nango kimia oyo aza nango soki ye azoloba oyoka ye na mwa elengi ya bosantu kasi tokoyeba lingomba ya KBA na lelo yo obotamaki na kati to boni boni okomeli na makambo ya kimbangu oyebelaki makambo yango lolengeni matondo mingi mpona question solo ndengwa na bino abotamaki na KBA te nabotamaki libanda ya KBA nakambamaki mpe libanda ya KBA nasili nde koya na KBA pamba te vuluzi kimbangu nde abiangaki ngai nasila kobelema na KBA vuluzi kimbangu nde abengaki ye sikawa bokoki koyebisa biso libiangami yango omoni yango lolenge nini solo libiangami yango ebengami pamba te ekomonana nde na KBA nazalaki libanda ya KBA epai wapi oyo nabandaki kosambela Yesu Kristo ezalaki mpe na mosala oyo ngai nazalaki kosala na eglize wana kasi ntango ngai ekokaki ya mvuluzi kimbangu pamba te alobaki ete akozonga na nzela ya bilenge solo bilenge bazali ebele oyo vuluzi kimbangu atia bilembo kati na bango ntango ngai ebetaki solo vuluzi kimbangu asilaki komimonisama epai na biso mpe asilaki kobianga biso mpona kosalela ye pamba te nazali elenge ya 4e génération na libiangami oyo mfumu abengaki ngai natosaki yango esalaki ete nasila na kobelema na KBA mpo ete nakokisa mosala ya mvuluzi kimbangu abengama na KBA yo elenge mwasi kitoko boye oza komijene te okoma na yo kotambolaka na bitambala na mutu ndenge bato ya mangombango batambelaka awa tokutaka kaka bato ngo lokola bamama ozoyoka susi te ke mobali mpe akopusa na pembeni na otia ata mwa niovi obima mpe elengi mwa pantalo ekanga nzoto soki kanga dadi omitiki na yo lingomba ya bamama mikolo boye boni matondo mingi mpona question papa soni ezali te mpasi mpe ezali te susi mpe ezali te
pamba te kotala baya ya vita o basala ki mosala bazala ki basi kitoko yo koloba nga ete nazo sala mosala na kangami na kitambala na kangami na liputa me babosa ki ya vita za ki elenge kitoko ba l'équipe belo bazo bota mokutu lelo bazo salela Yesu skopona nini te ngai maso o nazali na yango epesa meni na tata pour mutulendo donc il faut na salela e ata ko na kangi kitambala na kangi na moto kasi bote e bomba mite mobali wa kobala akotala posa bizale nanga kasa kotala botete bote ya kana sima bizale linde nanu yango nde kosala ete balinga bizale linanu sikoyo balandi o bazali kolanda biso oyo ndakisa nini okopesa ya bizale lipo yo zalmo likabwa motei na kote ya yo bino botei ya kasi koboye bisabiso na kintu adi kia banlongo mu Afrika kabea na kintu adi kia banlongo motambu si papa kozi. Oui, papa Kozi. Ala ki sakabino bizaleli lolengeni. Solo motambu isi na biso ala ki sakabiso bizaleli ya maebele. Lolenge biso bilenge na bandi na biso ba jeune fille. Kolata na biso ezali différent. Na ba o bazo sambla na ba église de réveil. Ba ya église de réveil ba kokota na ba pantalon, ba kokota na ba kola, a kokota moto polele. Kasi biso na kabea, ba ebisi biso il faut kolata liputa. Il faut que bomba suki na yo. Nzoto ya mwasi esengeli ko bombama. Yo suki opesi yango valeur te ezana moto mosusu ta ko pesa yango valeur. Moto suki azo somba eloko, solo somba ka oyeza malama somba ka échantillon te. Boni boni otiki nzoto na yo libando exposé. Donc eza déjà échantillon. Ezana moto moko ta ko yana mesa kwanga, amoni kwanga o bafongola et après azwa kwanga yango te. À cause de la besoin de la formalité. Donc, biso tozan na kabia tomi bombi. Tomi bombi vluzi kimbanga lobi na biso tomi bomba. Toza ba échantillon ya mokilité. Kote toye bi valeur na biso. Pamba te biso ba afrike tozan na valeur na biso. Oye pesame la biso epa ya ba koko. Oye tozala na yango utakala. Mingi ba bungi si yango. Kote ba keni na beglise de réveil. Mais biso tozan na kabia. Tuebi valeur na biso ba indo valeur ya moi sezali nini moi se sengeli komi batela moi se sengeli komi bomba mipende na yo ezaya bato ya libanda te sezali ya mobali na yo donc tina moko te akobimisa yango libanda esengeli komi bomba esengeli komi bomba mipende na yo ezali ya nani ya mobali na yo boni boni okola kisango na moki solo bozoko mona to soseli ete sikoyo yeba komi batela mi pende na yo ndeko mwasi eza pona mobali na yo esengeli tomoni ete papa Kozi lokola atuba kabino vaccin moko boye ya kimotei po obanoko mapenda na trans wana ya mpeve lendo keba mekotuntu kateto za na plateau boni papa Kozi atuba kabino vaccin ya kotea toza pembeni ya koko elenge na nzote mekati nende vuluzi kimbango. Donc, maso o eza epa ina yende vuluzi kimbangu. Yango yende biso tozo. Yango papa Kozi ya kontamina bino. Yango tozo zwa. A kontamina bino. Tango ozana kimbangu, donc ozana nyonso. Lolenge vuluzi kimbangu za kati ya tumwa Kozi. Donc, tozana nyonso. Siko yo, mwana mwasi o atika kabiteni ya nzoto li. Polele. Po na bino. Elingi. Mabena ngweza pindani. Nipo bobi échantillon. Toko komponte échantillon. Elagisi nini? Nami pende ya mwasi. Tope baiteni ya ndoto ya mwasi libana. Bokezeni nini za wana topo ukokali nini za? Matondo mingi po na question. Difference wa ezali na échantillon. Kolobela échantillon kotala nzoto ya moto. Solo papande ngo lati boye. Obombi nzoto na yo. Soki olongoli pantalon de moto komona nzoto na yo. Mais ce qui est le moins lié à notre monde, c'est que nous avons été. Dans le langage bilingue, basi, balingi, comment ils sont zoto na bango, et ça lié te tobe ngango échantillon. Pas monta tuniote, monta singiote. Yomo ko la kisin zoto na ngai yango. Et ça déjà échantillon. Donc yomo ko exposer zoto na yo ticket et mokilie mona. Tobe ngango échantillon. Pas monte ki kwanga, basana posa kwanga na ete kama. Et kende. Aho sala ni. A fongoli kwanga moko ya malamu atezalaki mabe akofongola kwa malamu akopona tie dikolo moto nyeso amona ozala tire asomba kwanga dans le lenge moko pe bilenge basi tango bazotika banzoto na bango libanda mibali pe bakozala tire na nzoto na bango tango bazoko ma tire bakoluka kosomba yango nini nde tomoni bakomi kosakanyela biso basi lelo mwasi lelo na societe azali susu eloko ya valeur te. Moi, c'est comme ça que je suis en train de
Montonye sokoza na posa na akozwae. Pona nini yomoko mimema ki mabe. Yomoko sali ofongoli porte pote moto akota na ndako na yo. Soki mosio bombi zoto na yo ekozala pe malamu pona yo moko. Obombi yango pote bato ya libanda ba monate. Obombi yango pe pona ko pesa nzoto na yo valeur. Pamba te nzoto oyo ezande biso moto ko pesa ngo valeur. Soki olingi ba finga yo pona nzoto no ba ko finga yo. Ce que l'ingi peut pas sacaner là ou pas pour sacaner là. Biso na kabia loko la to soso la valeur na biso. Nani oye azali mwasi. Pona nini ko bomba nzoto. To yebi. Pamba te voulu zikimbangu. Ami bomba ki. Ba yaya vita. Ba mi bomba ki. Ba zipa ki moto. Donc biso to zali ndaki sa na bango. Nengwa ki mesa. Na banza mobali oya yo azatata mukolo ha. Nanu na balite kasi mobali yango akozala elenge me elenge yango pe ya bwanya. Elenge ya bwanya. Na kolingate to simba ye to kangaye na esika wana pona moni papa kozi azana vaccin a contamina ka bango. Bandeko balandi ya chaîne na biso kabe ya 999 TV. Papa kozi ninga za wana nazo komona ete bon mesana komona ye azo mata la podium azo nganzuka azo bimisa babe sakoli e sakoli ya sika waboye azo yobela mingi na mateya na bango tozo landaka bango kota na YouTube tala be mission ya tumwa kozi okomona aolo bela mingi Kimpwanza independence prophétie ya mfumu kimbangu par rapport ya Kimpwanza lelo juin oyo tozali ya 2022 mama. Papa Kimbangu biloko nyonso amakamu nyonso alaka siko yotoze la nini po bino batei bozana tata o ayoka kamungongo ya mfumu Kimbangu bolobini batu basimba nini na profesi ya 1921 ve tsukipe boni obolobaka na bisakoli nyonso ya Kimbangu na juin oyo to simba ni matondo mingi papa pona question tango to komi ezali tango wapi esengeli na biso kozwa bosomi ya mibale tope bosomi ya molimo na maso toliko sosoli satoliko lo baboy na ba profesi nyonso ovluzi kimbanga tikaka na mae maso oya lobaka oya ko simba na ngonga opona mwa o esengeli na biso ndeto luka tozwa bosomi ya molimo pamba te soki tozi bosomi ya molimo ezali oya ko fongola nyonso ya biso baindo. Na bosomi ya molimo o biso tokozwa eza bisika o wapi moindo akofungwa mamiso bisika o wapi moindo akoyeba valeur na ye bisika o wapi moindo akozonga na basens na ye pamba te eloko etika na biso se ya mwana na mwa o eloko ya koluka ezali se to bunda pona bosomi ya molimo tozi bosomi ya nzoto kasi ezoko kakaka te esengeli na biso bosomi ya mibale o vuluzi kimbanga lobaka ya molimo pwete maso mafunga mana Kongo. Bonsomi ya molimo, bonsomi ya molimo na ebite ba invention ezala noté soko sale kaka boye balobia bolata kaka bilamba bapaya bolata kaka biloka mindele ba kamera bozo sale ya mindele ba telefone ya mindele bonsomi ya molimo na banza bonsomi ya molimo wana ndenge ezali koloba mana bango moko bakolo makambu buya azali motei papa kozi nde mukambi akotisa ye eloko wana nguya alobi mfumu kimanga wakenda iko récupérer wana nyonso ezo ko engager bango kabe ya 999 ndenge tozali awa tozali na chaîne oyo ya sika toza koluka ba matériel équipement pendo esengeli poto ke ne kokundulaka bato mususu bavandaka na mfumu kimbangu basala na ye bazali en vie soki bo pesi biso makoki to komiti ba bisika bavandi poto yo ka bango poto sosola pote to yo ki pe mingi balobaka mekasi lokola to kolaki mwana elenge motei alobi akolaki kuna to komi awa lelo esengeli makambo ya mfumu kimbangu ngo to limbola ngo na bosembo na ba oyo babengi ba contemporain o ba monaka bazalaka na ye moko mutu to kendeki na mbanza ngungu kanga kambo ya koluka luka to kuta penda muto ba pambola na mfumu kimbangu na 1921 alala na mbeto so materiel ekoka kezala kozala nde sika wa boye tozali na makoki penda ya kokita kuna wa moyen soki ezali ndeko na biso nengwa na biso tozana ye awa tokozongela ye tokoba na ye ya mboto kabwana pwete television ezali ngonga mama na biso Kimbangu nenge azali wana akomi lokola fond de commerce bino bozo kozwa Kimbangu lokola fond de commerce to bozo kozwa Kimbangu lokola penza nini matondo mingi papa pona question
na moni question wana e bongi pona biso te pe eza ya biso ba ya kimbangu te kimbangu pona biso atikala jamais kozala fond de commerce kwete na 1921 tuta kitolo ete mbongo na ende biso bato na ende mbongo na emindele batuna kie est-ce que ozana mbongo ya kotonga lingomba alobaki mbongo na ngande bato na ngai boni boni biso mbongo na ye tokomisa lisusu fond de commerce esenge ndozonga na bayi oyo bandimela yesu pamba te bango nde bakomisi yesu ba fond de commerce pamba te omona eglise efongami nango sika apres quelques semaines moko abimiaki afongoli kuna mais biso te okolanda mayema so bandi kosala différence banda lelo ti lobi otambola na beglise de réveil ozongi na nzila congo okomona mabe etondani na nzila congo te mais etondani na beglise de réveil bipai oyo wapesenge nde koloba bango nde bakomisa yesu fond de commerce kasi biso ya kimbangu te pamba te biso toteyaka lolenge esengeli kasi toteyaka te ke mama sala boye ezongisa boye te biso toteyaka kimbangu toteyaka kimbangu mais baoyo bamesa na koteya yesu na bango nde bakomisa ye fond de commerce alali alamuki akesa l'église mais biso tolobaka bosolo oyo etikelaki biso vuluzi kimbangu bosolo oyo etikelaki biso vuluzi kimbangu elenge mwasi ya boye ozomona aza komi manuela aza ne mokolo te okanisa te ke oyo aza mpenza elenge aza mpenza elenge kasi ya kitoko ya kosimba eza ete soki bana na biso lelo baza kokoma na nzebi ya boye bokotala mituno tozali kotuna bango na biyano oyo moto aopesa biyano te ye moko ndenge ateyilaka na eglize na bango nde toye kokuta ye awa na kini toyadika bandongo mo afrika nde bokolanda soki ozokosabone davantage ntango nyonso tozokotisa bamateya oyo eteyamaka awa na chaîne na biso KBNF 509 TV na, ya solo na bokebi nyonso bokoki kolandaka biso ntango nyonso tobi bokoki kopesa biso makanisi mabino so bozala na mposa tokende esika bino bomoni bobengi biso na plus 243 81 588 63 63 81 588 63 63 tope na 89 887 30 43 neutuka ya nimvemba nzonzi aki nzonzi kiadedaka na toye kokundela bino po toyeba maye ezosengela na biso po ete ndenge tokomi awa na 2022 elenge mwasi oyo tokotika ye te tokobanda koluka ye ntango nyonso na mateya na bango mama soki okozala na makambo oyo maloba oyo bakoki kosimba yambo topesa maloba ya bokabwani na balandi na biso ya KBNF 509 TV matondo mingi papa solo bandeko balandi baabone nyonso ya chaîne na biso KBNF 509 TV mai oyo ngai nakoki kolobela biso mpona mokona lelo oyo tokoki kosimba ezali ete tososola se bonzambe na biso mokolo tokososola bonzambe na biso mokolo tokososola vuluzi kimbangu nde mokolo oyo wapi kimia ekopesamela biso bayi congolais bobele kimia ezali se na ye ezali na yesu te ezali na maome te ezali na buda te kasi ezali se na vuluzi kimbangu solo bandeko balandi ya chaîne na biso na komi lokola akotisi ngai nga mwa molimo soki kimpeve ndenge bango moko balobaka kasi na bateli yango mwa moke po ete maboye KBNF 509 TV tozali kopesa lokumu mpe limemia na ntinu tuzolana tata tuzolana saki banzangi yanga lele ntinu kongo na lisanga nyonso ya BBMK bana bilaka ya mvuluzi kimbangu topesi longonia mpe losako mingi na mama Jolie Nseka na France mama Jolie Nseka totali yo lisusu clin d'œil epai bozali bakolo chaîne bosunga po ete KBNF 509 TV bino bakolo nango bopesa ngo mokako swa mama Monica na Australie boni boni KBNF 509 bolukaki yango yo esi efungwami mama Monica na Australie longoni ya losako na yo na nzela ne utuka ya Novemba na lisanga ya kabe ya kintu adika bandongo mo Afrika totali kuna epai kani na Londres na Londres tomoni mfumu toko na Londres
Longonia, Longonia, Longonia. Ne mumba vala na RCA, ne mumba vala, ne utukaya ne vemba, apesibino lisusu, yenge, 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 moka koswa. Yabiso na bino, bomo mesenon denge tolobaki, nkaimu.